Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Et Zalaka Sangopon a été en Isopé, mes colonies, sur Copé Sabino, Bassangon, Angela, magazine proche de Kinoa, qui l'a eu, Bassangon Moukousse, Yango, Yo, Martin Fayoulou, Madi, Augustin Matata, Ponyo, Mapon, Dieu donné, Bolingue, Tengue, Cherubin, Okende, Peba Kondi, Yandeng, Nandeng, Longoneng, Goulupa, Kino, Batamoli, Samedi, Oyo, Nabanzela, Yengwa, Mokondi, Kinshasa, pour la côté, mais l'agression, Yarwanda contre RDC, côté, mais la Moïbi, na Etamboli, Yamaponami, Penambula, Matadi, Ebongisa, Lolenge, Yakobi, Kayabai, Congo démocratique, Kolandisama, Nabozangi, Tosi a cessé le feu na Batombo qui a 1-23. Angola et la qui samedi au Kotinda, ba militaire angolais na parti est ya RDC, na tina ya kobate la ba zone Batombo qui bazwami, pe kopesa maboko ne kolo Congo démocratique pour bana kolonga kimia. Délégation ya Conseil ya sécurité ya Nations Unies ba komi samedi oyo na ville ya Goma, sima ya koyanga na mokonzi ya mboka na mokonzi ya Assemblée nationale le pe ya Sénat, ba yebi na koyanga na gouverneur militaire ya Nord Kivu. On a consolé, na mambi batali situation sécuritaire na est le Congo démocratique si même contre le ville à Kinshasa et qu'on a des Afrique à peu mokili tu as kaliboso na bino pona kotali sa manso to kutana ki na ngonyo ansi ala te moko na moko ay ba boko bia masolo nde to lobi ki live magazine proche de Kinoa. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa ba maman mbote pe matondi ya kolanda magazine ya solo solo epe sarabino basangolo kote alinga la ki live edition le ko fungwama na bilili. Si mabango ko yanga nana ba konzi ya mbula matadi pe misusu na ingumba mokonzi Kinshasa vendredi 10 mars, délégation ya Conseil à sécurité à Nations Unies ba yamba maki na cité à Union africaine na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo. Ezali na ngonga ya 19h30. Ndeli yanga ni kati na mokonzi ya mboka pe groupe ya 15 ambassadeurs ya 5 pays membres permanents pe 10 membres non permanents ya Conseil ya sécurité ya ONU na mokonzi ya MONUSCO Bintou Keita Ibandaki. Boye yela mona Congo, mboka o ebundisami na maloba o nde mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi abandaki babenga minaye sima ye kopesa moko na moko mbote na maboko. Elobeli na sembo nyonso oyo nde fungolaki masolo kati na mokonzi ekolo Congo démocratique pe ba membre ya Conseil ya sécurité ya Nations Unies na ekotina bango ya ba garant ya droit international oyo Rwanda ezali kobebisa na kobundisaka ekolo Congo démocratique. Pambate, agression ya RDC na Rwanda na nzela ba M23 eyebani na mpoisa ezali kobuka droit international pe charte ya Union africaine etali si Félix Tshisekedi Wazalaki elongo na Christophe Lutundu la vice-premier ministre ya misala Libanda, Guilain Nyembo directeur ya cabinet na ye pe ba conseiller Belé. Sima bokutani oyo, délégation ya ONU emi pesaki liboso ya bapanzi sango wapi molobeli ya Conseil ya sécurité ya ONU atalisaki ete baye pona ko témoigner soutien na bango n'école Congo démocratique pe ko telemela bobuki ya souveraineté ya Congo RDC oyo bazali ko sala manso pona ko zongisa kimia pe stabilité na est école Congo démocratique. Bouyeba ete, samedi oyo, délégation ya Conseil à sécurité à Nations Unies et komi na ville ya Goma na Ituka Nord Kivu pona komona na misu sur terrain ba réalité ya agression ya Rwanda contre Ecole Congo démocratique. Tolobi, Tibo Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Mokonzi ya ndako bakelimibe ko ekolo Congo démocratique Christophe Mbosoko ya Kwanga sengi na Conseil ya sécurité ya Nations Unies bitumbu contre régime ya Paul Kagame ezali kotungisa kimia na parti est ya ekolo Congo démocratique ezaki na libako ya lianga na délégation ya Conseil ya sécurité na ndako na ya musala na Assemblée nationale. Ba bureau ya basuku ya parlement nyonso mibale na bokambami ya Christophe Mbosoko ya Kwanga pour l'Assemblée nationale pe Edi Mondela premier vice-président à Sénat. Bayangani vendredi où on a salle la banquet à Palais du Peuple, la délégation monene et à Conseil à sécurité à Nations Unies, au Bazali na Mobembo na école au Congo démocratique. Kozanga Kuchama ina monoko, Mokonzi Assemblée nationale Christophe Mbosonko de Poanga, a talisi na bango et école au Congo démocratique et bundi sami na Rwanda, pe Nations Unies, azali na bilembo ya bitumba oyo, et che batwebele na kokoso, basi pe bilenge basi ko viole, population ko kima banda kuna bango, nyonso wana, en complicité na ba homme d'affaires occidentaux kota la makama nyonso bitumba ememi Christophe Mboso asengi bitumbu contre régime à Paul Kagame po ete bato sa na makasi
Mikano ezwamaki na Luanda pe Nairobi. Kozanga kobanga, Christophe Mboso atalisi na délégation à Conseil à sécurité des Nations Unies ete, soki bopesi biso maboko te, tokozala obligé à kokende bipai mususu, ndenge ezali kosalama na Ukraine. Nangambo na ye Michel Biang, mokambi ya délégation ya Conseil à sécurité des Nations Unies, atalisi ete baye ekolo Congo démocratique pona komona na misu pe kosimba na maboko ba réalité ya mboya kozwa mikano. Kasi Bazali Longo na Congo RDC. Les sanctions sont un levier d'action du Conseil de sécurité. Mais d'autres leviers existent, la négociation. Mais surtout, pour venir à l'action, nous devons pouvoir écouter, nous devons comprendre, nous devons toucher du doigt et surtout nous enquérir de l'ampleur de la situation. Nous sommes là parce que décider à New York est une chose, pouvoir toucher du doigt est une autre chose. Bouba et délégation à Conseil à sécurité des Nations Unies, bakoyanga na pena bayi politique mususu na mokonzi ambula matadi pe mokonzi amboka yamboba kende na Goma tolobi tibukoyuka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Naloba kiangona ebandeli délégation ya Conseil ya sécurité ya Nations Unies commis samedi oyo na ville ya Goma sima ya koyangana na mokonzi ya mboka na mokonzi ya lokoba kelimi boko ekolo Congo démocratique pe ya Sénat ba ebi na koyangana na gouverneur militaire ya Nord Kivu na tina ya mambi matani situation sécuritaire na eteni wana ya ekolo Congo RDC. Kimia pe bokengi ya parti est ya ekolo Congo démocratique nde zalaki muzindo ya masulu isimbaki liyangani ya kafu samedi 11 mars 2023 kati na gouverneur militaire ya etuka ya Nord Kivu lieutenant général Constantin Makongba, délégation ya Conseil ya sécurité ya Nations Unies pe ba membre ya mbula matadi na ville ya Goma. Na mesa moko lieutenant général Constantin Makongba moyangeli ya etuka ya Nord Kivu asili kotalisa na ba membre ya Conseil de sécurité des Nations Unies lolenge makambo ezotambola na mambi matali bitumba kino sika awa Rwanda na nzela ya batumboki ya M23 bazokoba na bitumba pe bazoboma na kovioler mibeko ya droit de l'homme na o Itali problème humanitaire bayimboka bazobika na nkokoso ya makasi na yango abeti sete pona koloba ete ba FRDC bakozonga simate pe bakokoba na kobati la population congolaise kino kime kozonga. Kasi azangite kosenga na Conseil de sécurité ya Nations Unies kopesa bitumbu esengeli na agression ya Rwanda contre RDC na kobima ya liyangani représentant permanent ya Gabon na Nations Unies Michael Xavier Biang mokambi ya délégation oyo atalisi ete Conseil ya sécurité ya Nations Unies ezali préoccupé na maemanso ezolekana na eteni wana ya RDC pe ezotelemela ba massacre nyonso ezosalema. Notre message est que les Nations Unies, le Conseil de sécurité en particulier, est engagé dans pour la paix et la sécurité en RDC et particulièrement en est de la RDC. Et nous sommes disposés à être davantage engagés aux côtés des autorités de la RDC. Et c'est pourquoi nous sommes sur le terrain pour exprimer notre engagement ferme aux côtés des populations, du peuple de la RDC et des autorités. Bouyba été na compte ya gouvernement écolo Congo démocratique, ministre de la Défense nationale puis ancien combattant Gilbert Kabanda, puis Modeste Mutsinga, ministre des Affaires humanitaires, Bazalaki Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Martin Feuille m'a dit Augustin Matata Ponyo Mapon Dieudonné Bolenge Tenge Cherubin Okende Pe Bakonzi Yandenge Nandenge Batamboli Samedi Oyo Elongona Etuluku Yaba Kinoa Nabanzela Ebele Yengomo Konzi Kinshasa Kona Kotelemela Agression Ya Rwanda Contre RDC Kotelemela Moyibi Na Etamboli Ya Maponami Pe Kobenga Boulamataji Ekolo Congo Démocratique Ya Kobongi Salolenge Ya Kobika Ya Bayi Congo RDC. Ndenge mbele bwakamaki ndenge tosami samedi 11 mars 2023 opposition ebina kolenge la marche na tina ya kotelemela agression ya mboka Paul Kagame Rwanda contre RDC kotelemela peli sous fraude na etamboli ya maponami ya décembre 2023 pe fragilité ya mbula matadi na lolenge na bango ya kokamba ekolo Congo démocratique wap monyoko ezomata kolala kolamuka etalisi engulupa ya bayi Congo RDC ndakisana engwa mokonzi Kinshasa wapi bakinwa bayanuli
na mbela pe batamboli uta tongo na banzela ya capitale ya RDC elongo na ba leader na bango candidat maléré na maponami ya 2018 mokondi ya lingoma politique et CDP coordonnateur ya Lamuka Martin Fayulu Madidi pe premier ministre honoraire ya Ecole Congo démocratique Augustin Matata Ponyo Mapon mokondi ya lingoma politique leadership gouvernance pe développement LGD na mokuse Chérubin aucun de cadre monene ensemble pour la république pe 7 kikuni pona kotanga kakawana banso balingi kotel sa soutien na bango na mapinga Ecole Congo démocratique oyo bazo bunda botu pe moyi na batomboki ya 123 na lusungi ya Rwanda pe ba ADF na lusungi ya Uganda na makoki esengelite na mongongo makasi basengi na mbula matadi ya kosomba bibundeli elongo bani na bitumba pona ba FRDC ba ebana kosili sangala ya batomboki na parti est ya Ecole Congo démocratique kaka na marche oyo opposition esengi na mbula matadi pe mokondi ya mboka ya koyeba na kokata boyoka ninyoso na komunote ya bikolo ya Est EAC na Mukuse pe kolungwa ya lipinga EAC na etuka ya Nord Kivu pe kobima libanda ya Ecole Congo démocratique boyeba ete marche oyo ebandaki wuta na rond point gaba kolekana na lemba super pe lemba terminus kino na boulevard Lumumba na limete oyo eyambaki engulupa ya bakinwa bawutaki 24 communes yengwa mokondi Kinshasa tulubi tibokuyoka Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Kolandi sa manabo zangi botosi ya cessé le feu na batomboki ya 123 Angola et laki. Kotinda ba militaire na ye samedi oyo pona kobatela ba zone batomboki wana bazwami pe kopesa maboko l'Ecole Congo démocratique pe ba na kolonga kimia Moninga malamu ba ye ba kaina tango ya likambo baloba pe lokola voisin katina libwa ya Ecole Congo démocratique oyo kanyeza la kamalamu Angola elongona mokondi na yango Joao Lorenzo balingi ete kimia ezonga pe elata nzoto na parti est ya RDC pe population congolaise babika na lolenge esengeli na mboka na bango talatina mbula matadi ya Angola ebina kolaka samedi 11 mars 2023 oyo koyeba na kotinda ba militaire ya mapinga Angola na est ya Ecole Congo démocratique na tina ya kopesa maboko na mapinga Ecole Congo RDC oyo bazali na bitumba na etenyona ya RDC peli susu kulandisama na bozangi botosi ya cessé le feu na batomboki ya 123 oyo esengelaki elata nzoto wuta le 7 mars 2023 kasi kinosika awa bitumba ezokoba pe batomboki bazokoba na kookupe kaka bazone bazwami oyo basengeli kotika kozanga kozela Angola ezali déterminé ya kopesa elonga na boyokani ya minisome ya Luanda oyo ekambamaki na Joao Lorenzo mokondi ya mboka Angola oyo pe azali médiateur Union Africaine epona pona kozongisa kimia kati na Ecole Congo démocratique pe Rwanda. Luanda etalisi lisusu ete basili kozwa mokano oyo sima ya masolo na Kinshasa kotala refu ya cesser le feu bakoyeba na kobatela bazone nyonso batomboki ya 123 basimbi na maboko pe bazomi na susi ya kobatela bayimboka imanso ezonga na lolenge ya kimia na etuka ya Nord Kivu. Buyiba ete mokano ya mbula matadi ya Angola buyiba ete mokano ya mbula matadi ya kotinda ba militaire angolais esengeli endimama na parlement angolais pe sima quantité ya unité kotindama na Ecole Congo démocratique ekotelisama na mpoisa tulubi tibokuyoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. France fait Union européenne et bien coupé sa aide humanitaire. Il y a 35 tonnes de biloko. Il y a Ndenge Bruno Hubert ambassadeur. Il y a France Ecole Congo démocratique. Ndé Abaki n'a coupé sa yango. Na gouverneur militaire. Il y a Nord Kivu Constantin Makomba. Ce moko sima mokonzi ya mboka France Emmanuel Macron kolaka lisungi to aide humanitaire ya mboka na ye pona ba déplacer bitumba na Est Ecole Congo démocratique mpepo ya biloko ya ndenge na ndenge esiliko kita libanda ya mpepo ya Goma vendredi 10 mars 2023 moko ka 35 tonnes ya biloko ndakisa ba kit hygiénique ba matériel médical pe biloko ya kolia ezali likabo ya mboka France pe Union européenne etalisi Bruno Aubert ambassadeur ya France na Ecole Congo démocratique waibi kopesa likabo oyo elongo na Jean-Marc Chantenier na maloba na ye atalisi ete Ecole Congo démocratique esengeli ebima na oubli. Ce qui se passe ici dans l'est du Congo est inacceptable. Ce qui se passe dans l'est du Congo doit être sorti de l'oubli. Et c'est la raison de notre présence ici, c'est la raison de ce pont aérien humanitaire, c'est la raison de notre investissement diplomatique et politique
qui accompagnent ce point humanitaire. Ceux qui s'imaginent qu'ils peuvent, qui sont partie prenante à ce jeu cruel de la violence ici, doivent comprendre qu'ils seront de plus en plus sous l'œil attentif de vos partenaires. Nangambunaye, gouverneur militaire et tout cas Nord Kivu, Constant Dimakongba, Oyambi, Likaboyango, Atalsi et Tebosenga, la population, Ezali Kozwa Kimia, Pobazong, Anabanda Kunabango. Le vœu de notre population est bien sûr de recevoir des aides humanitaires, mais leur souhait est de rentrer plus vite que possible dans leur milieu d'origine, parce que c'est une charge énorme aussi pour la communauté internationale que cette population aujourd'hui souhaite que la paix durable revienne pour qu'ils regagnent leur domicile. 35 tonnes yabiloko oyezali eteni ya yambo misusu ekobakisa ma mikolo mizali koya tulubi tiboko yuka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Ligue des femmes, il y a AVC AP, ma coordinateur, il y a 4 districts, il y a Mokonzi Kinshasa, ben ami a quoi implanté, parti, il y a maître Didier Boudimbou, na Bamapango, Nyonso, il y a Kinshasa, recommandation, il y a président interfédéral, il y a Kinshasa AVC, Nerombungu. Président interfédéral, il y a autre vision du Congo et allié AVCA, à Kambaki, où ta siège, il y a parti, il y a Mosala, na Bakambi, la Ligue des femmes, puis ma coordinateur, il y a district, Nyonso Mine, il y a Kinshasa, Mwamba, Funa, Lukunga pe Changu, oyope bazalaki elongo na ba membre ba département na bango. Sima kolanda rapport ya mokambi moko na moko, honorable Néron Mbungu, asengaki na ba mianga minaye, ya kolengela toko organiser ba structure na bango kobanda na base. Stratégie oyo, ezali na cadre ya organisation pe implantation lingomba politique oyo, na capitale ekolo Congo démocratique, lolenge mokonzi ya AVC a ministre Didier Boudimbwa Lingi. Pour na numéro 1 ya AVC a Kinshasa, Lopango mokote na capitale et koki kozanga AVCA. Beaucoup tani oyo, ezalaki pe libako pon honorable Néron Mbungu, ya kotali sanzela ya kolanda, pona etamboli ya malamu ya baktivite ya parti na Kinshasa. Na kombo ya ba mama ya AVCA Kinshasa, présidente ya Ligue Provinciale, Hélène Kalunga, atali saki ete beaucoup tani oyo, et fungo libango makasi koleka. Esinga esengo na mabrosu ya lobi. Parce que, après ce qui directive, nous parti qui est implanté et organisé. Et comme à Makassi, la ville de Kinshasa, surtout à l'approche des élections, et Sénéli, tous à la bien implanté jusqu'au fin fond pour tous avoir. Lianga ni mosusu et bongisami le 20 mars izali koya kaka na siège a parti bosimba ete beaucoup tani oyo et yambaki pe Fidel Muzembe président interfédéral adjoint ya AVC a Kinshasa ya koyeba lisusu izali ete mokolo moko sima lianga ni oyo honorable Néron Mbungu ayambaki bakambi ya Ligue des jeunes pe ba coordonnateur ya ba district ya Kinshasa tolubi tiboko yoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Nabokasi ya mamando na Nelfa Kalunga, de Ligue de Femmes ya Jeunesse et Espace Congo, baby na kulengela, mobangi na conférence débat na salle frère Henri Karoli ya centre ya ba handicapé samedi. Oyo kolandisama na mambi matali lutte pour na droit ya ba maman na libako ya moi de la femme. Lolenge kaka ekomama na mokanda na nzambe ete la femme sage battu sa maison, maman ndo na Nelfa Kalunga Mpadi, présidente ya Ligue de Femmes ya Jeunesse et Espace Congo, Jacques Namukuse, yende mwasi wana ya bwanya na tina ya kobundela ba droit ya ba maman, lolenge Nations Unies abongisa pona mois de mars, maman ndo na Kalunga Nelfa, ebi na kolenge la mobange na conférence débat samedi 11 mars 2023, na salle frère Henri Carolis, ya centre ya ba handicapé, na tina ya kolakisa na ba maman Espace Congo pe ya RDC Mobimba motu ya implication na bango na mambi matali numérique pe leadership féminin le notre mambi activité pour la vie ya les autres pas bon les conférence débat au tout monde ezali na ba thème de débat mais tourne tout nami ba tsebi ya no tu pe si ba vie pe si ba lolenge bas ba ko sale la numérique
donc basse la téléphone à mon cas pour la rostale à WhatsApp ma photo t basse la téléphone pour la rosa la instruire aux éducations aux enseignements aux bâtiments aux formations le téléphone n'a pas la femme ménagère donc au travail à nos reports à peu bon retour sur la foyer n'a pas s'occupe de la moyenne justice d'un père téléphone n'a pas une dénoncé à moi directement et qui partout pour n'ayango. Akoyeba na kolenge la ba formation ya ndenge na ndenge kasi asengeli sungi na mbula matadi ya kupesa ye maboko pona kulongisa misala mina ya mwana posa na biso eza vraiment to fermé kupesa ba formation mingi mingi to na ba formatrice ebele ngai mu repel za formatrice maître Olga Pepe men na ngai chargeur ya sekuri ya sali formatrice na ba formatrice ebele e ya mutu osa la formation musu to sesa awa collaboration na partenaire na biso na le presidentiel musu to ça la mise au moko mais aussi un des soutenus au gouvernement après si son financement donc ça et ça va formation à nos accords pour la femme de Congo pour la femme congolaise en général autour de ça la yamo partout c'est toute l'étendue de la République pour moi signe c'est si kazali ayeba pour ça les aussi les kolandisa matemi ya milulu oyo makoki pe mayele pe sameli mwasi espace Congo ya kobongola makambo na nzela ya maman Nelfa Kalunga Mpadi mama oya bungi pona kutombwa ma tolobi tibokoyoka. King Live magazine proche de Kinoa. King Live, la vie à King. Balabala kasavubu kobanda na wakadin kino na rai e bebi makasi ba kino ba bengi ba kondi na responsabilité pambate boye zali mabe makasi. Kotambola na balabala kasavubu ezali susu petete ozala na mutuka moto tope makolo pambate zela ekoma mabulu kobanda wakadin kino rai na ngambu ya Croix Rouge na commune ya Kinshasa ndenge bokoki komona maya bosoto etondi lolenge batu batambola na kimi ezali susu te. Na koyoka ba témoignage kolandisa mana mabulu oye umeli ngunga molayi bakumi moto bakoma kokoya na bakilia mikolo nyonso pe kotelema ya mayi ekoma kopesa solo bateki ya nzinga nzinga lolenge basala musala na bango malamu ezali te presque savubu ezalaka boete lelo presque savubu ekufi ekomi mabulu donc bakozi ba trouver solution pona nzela oyo bato bazokoya mituke zokangama. Donc, c'est là au Bandati, comme Croix Rouge, nous c'est déjà Koufouama, ils en ont là, ma boulou. Moi, je suis mon cousin, il a des problèmes, il a des problèmes. Je suis là, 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 je suis Balingi komona misolo ya mpako bafutaka kotonga balabala kasavubu oyo ebungisi elongi nango ya kala. Boye eza bien te biso ba chauffeur autofuto ba taxi makasi ba vignette ba quittance autorisation de transport contrôle technique tuko mbongo leta zora mbongo lekendaka wapi alors mbongo azoka eza mbongo eza obligé fa sala misala net oyo fo bongisa awa batya beton pour ke bamituka bato oyo ba problème te tuko awa mituka ezoleka te. Et puis c'est difficulté pour me trouver les cas. Je ne sais pas si je suis en train de me faire. À cause de la salité, en plus, je suis en train de me faire. Donc l'État est obligé de me faire. Je suis en train de me faire. Je suis en train de me permettre de me faire. Je suis en train de me faire chaque jour. Je suis en train de me faire jour au jour. Donc, je suis en train de me faire. Je suis en train de me faire de façon que je suis en train de améliorer les conditions de la Tambola et de la normale auparavant. Balabala Oyo. Et là, tu as combattu mon aîné, le premier président du Congo démocratique, parce que tu as le commis participé à Mawa. Tu as conçu à l'État, tu as bien mis à cause de la responsabilité de la Maboko pour que tu aies le coup à ta combattu mon aîné, Oyo Balabala et Lata. Tolobi, Tiboko Yoka. King Live, magazine proche de Kinoa. King Live, la vie à King. Na basango ya masano boye baete ba representant mine ye ko Congo démocratique na ba inter club ya CAF bazali kokoba na komilengela pona ko likia na kolonga qualification na quart de finale ya ba compétition o mi balé et na Ligue des Champions
topé coupe, il y a confédération, il y a CAF, Wat Batelemi, Malam Utepe, 5e journée, Kozala, très décisif pour Nabango Banso. Si Mayakosa le résultat est un match nul, il y a 1-1 Liboso et Al-Akadar et Alibi, Football Club Saint-Éloi Loupopo et Ebi na Kozonga Zambi, na tine yako milenge la lolenge sengeli na souci yako salabo kiseni, Liboso ya USM Alger Algérie, ba protégé ya gouverneur ya Okatanga Jacques Kaboula Katwe, bazali déterminé yako silisa na première to deuxième place ya groupe A Bazwami, pe kolonga qualification pour na quart de finale ya coupe ya confédération ya CAF, ou déjà ekolekana, na ko sala résulté à malamu ou ezali, kolonga USM Alger Nandola, ko matana podium, pe ko boya ko kouye na 6e journée Liboso ya Maromou Galant ya Afrique du Sud, ba chemino ba telemi na 3e place ya groupe A na 4 points, Sima ya Maromou Galant 1er na 9 points, USM Alger 2e na 7 points, pe Al-Akadar a soukisi na 4e position na 2 points, na ngambu ya représentant mususu ya RDC, Darin Clem Otema Pembe Yengo Mokonzi Kinshasa, bazo pika nanu kino sika awa na Lagos na Nigeria, Sima ya kokwe Liboso ya River United 3-1, Kasi bakambi ya 200p, ba ebi na kofunda ekipe ya River United pe Federation ya Masano ya Ndembo ya Nigeria, lolenge ba peki seki ba tupama Ross ya kokende, kolala na hotel, pe babeti Ndembo, staff technique na delegation Mobimba, ba leki seki butu na aéroport ya Lagos, iloko etungi seki makasi moral, ya babeti Ndembo pe ekipe Mobimba ya 200p talisi comité dirigeant, ya Club Vert Blanc ya Ngwa Mokonzi Kinshasa, oyo ba telemi mala mouté na groupe B, ya phase de poule ya coupe ya confédération ya CAF na 2 points sima ya 4 matchs, pe pou na 5e journée, bako yamba ASEC Mimosa ya Côte d'Ivoire, na stade ya le 11 novembre ya Luanda ya Angola, tout puissant Mazembe, pe lokula, aza kokoba na préparation na Tunis, yambo ya kozonga Lubumbashi pou na kondongana, Liboso ya Real Bamako ya Mali, na stade TP Mazembe, wapi kolonga, Nde sengeli na bakorbo po na kolikia na qualification na quart de finale ya coupe ya confédération ya CAF bwe baite na Ligue des Champions ya CAF. Aïs Vita Club Yengo Mokonzi Kinshasa akoyambama na JS Kabili ya Algérie na Alger Sima ya kokwe ya Liboso ya Wydad Athletic Club na stade Mohamed V ya Casablanca ya Maroc 1-0 Tolubi Tibokoyoka. King Live, magazine proche de Kinoa, King Live, la vie à King. Ozali n'a pas si ami nous paye à Missou, solution saison Mauta Kalana, Bokasia Fondation, Oila Oemena Bino, Centre Hospitalier Sainte-Marie Médicale, n'a 15 000 francs, y'a pas mouzou, y'a nous à Malamou. C'est fini, Inaïcha, Imen et Kwajik, c'est-à-dire Sili, Likamwa Komi, Tungisa Pona Bokono, y'a Missou, Pemino, na Kinshasa. Ntina ko voyager na mikili ya poto ezeli susute po fondation Oila ememeli ba kinwa pe ba kongole nyonso ba materiel ya generation ya sika po na kobikisa bango na nzela ya centre hospitalier Sainte Marie Médicale o ezeli na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie po na kobikisa bokono ya miso ata o balembana na ba materiel moderne oyo ba soins ezeli ko pesama lokola ka kozali na Suisse to pe na Afrique du Sud bongo balinette. Ya ba kalite nyonso ezali tozali na ba verre progressif double foyer pe simple vision ya ba marque nyonso pe po na ba bourse nyonso traitement ya ba verre photo grey anti reflet photo max po na ba kumbi mituka ba wewa ezala ba ebasa ila ka ba smartphone ba tablette pe ba ordinateur na fondation Oila solution ezwami et siliwanate mubange na cabinet dentaire moderne pe ezali na fondation Oila. Maladie ya minu nyonso ezali kozwa lobiko na ba équipement ya nouvelle génération ndakisa fauteuil moderne oyo ovandi lokolo matina cheval pasi kutu bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya sorte nyonso ezali kosalama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te ba prothèse ya ba forme nyonso ezali kosalama soki minu ekoma salite bazali kosukola pe blanchisserie dentaire ezali Minu ezonga kongala loko la mapata radio dentaire pe ezali centre hospitalier Sainte Marie Médicale ya fondation Oila ezali na imagerie médicale c'est-à-dire radiologie pe échographie ezali ko sala makitoko nyonso na prix ya bana mboka adresse tozali na rond-point Gaba en face ya station Kobil esika bazwaka transport ya Zando maladi na yo Kwajik esili tolobi Tibokoyoka. King Live, magazine proche de Kinoa, King Live, la vie à King.
na mokili mona makambu magazine King Live message sabino ko sala ba découverte ya ndenge na ndenge lelo to elisusu na bilili ya sika. King Live, magazine proche de Kinoa. King Live, la vie à King. Bon, mais ça n'a pas beaucoup la coach commentaire dans le magazine King Live. Ngonga se bel mi benga ba voisin, benga ba voisine. Pour ma doche mboumou de milengele kina tina ko se petit sabino bana kina propre. King Live, magazine proche de Kinoa. King Live, la vie à King. Magazine King Live, y a mon collègue le Suki Awa, totondi botondi ba maman pa mbate zali. Moi na bino peto zali kope sabino lokumu zali kolanda biso bisika biso na mokili na Rutshuru na Nyiragongo na Masisi na Goma na Beni na Équateur. Bisika biso bozali libande ya mboka ba diaspora ba maman totondi bino botondi na kombo ya Israel Bonjalo zaki na sima ya caméra Christelle Ebenza zalaki na redaction na bokambami ya coordinateur Kadafi Mbumudi sika biso to pesa mbote ya lokumu na ingénieur Patrick Mbumudi bokambi ya groupe Kino Construction ngana bino tukutani lobi na basango ya sika. King Live, magazine proche de Kinoa. King Live, la vie à King.